Wana bato batelengani na mayele na bango. Biso bameli bangi tokoki kosala biloko ya bozoba neti baosala wana te. Ngai mpenza nameli bangi, nakende kobinabina na balabala neti basulale bamina bo. Bato bayokende kobina, kolangwaka, kosalaka bitumba na babar, leta azokanga bango te. Pourquoi? Mais bangi asalaka nini? Momeli bangi yo okokuta ye akende osala bozoba oyo bango bazosala. Yango wana nayebisaki bato ke ngai nazomela bangi ti mokolo leta okanga ngai nango, mpe nakotika pe te ti mokolo bakoboma ngai na bangi. Ya wana natiki boloko kutu eloko te. Wana osali boloko kutu osali zero, po boloko esala ngai eloko te. Donc bangi ekunama na kati ya nzete ya mbila, bilona nyonso. Bangi esika moko na pilipili. Pilipili mpo ndenge aza wana, ndenge omoni aza wana, ozwi ye mpenza, otie ye mpenza motu na miso, leta akanga yo, mpo miso ya motu wana ekokóma pasi ere mosusu ekobeba libela. Mais nde nini? Leta akangaka ye na bilanga te. Mais bangi ezali nzete Nzambe asalaki yango na kati ya bilanga, esika moko na ngaingai, na pilipili, na tomate, na nguba, na nana, na makemba, na safu, na mbila, na savoka. Bo ndenge nini yango biloko mosusu ezala mabe te, ekomaka bangi mabe? Mais bwaka bwaka oyo bato bazomela na bacheke oyo bato bazokóma libanda, alongoli bilamba, leta azomona yango te, mpo akanga nano bato bazosala baizini wana. Mais mpo na nini akangaka bangi? Mais moto abangi lokola koko mokili, nasali banzela, nasangisi de Congo mpo na kolakisa bango zamba na tao tozali ke zamba etuli, mais bato bazozanga ata koni ya kolambela. Zamba etuli, ata mayebo bazokoka kozwa yango, ata somba mikolo nyonso ndele aza mopaya. Bo mpo na nini bato bakóma bongo? Mais bamelaka bangi te. Mais ngai namelaka bangi, nazomona biloko wana ke eleki ebele. Mais bango bato bamelaka bangi te, baomona yango te. Ndenge nini? Bo botala nano makambo wana. Ah, koko moto akoyiba, bakoseli bangi makambo. Donc quand même bamindele bayebi yango, no? Mais banani basalaki moyibi? Ezala bamindele basalaki moyibi te, bayeba yango lisusu te. Ndenge yango nde tozozela ndeke bayebisa biso mpo na nini balobi ke bangi eza mabe. Biso tozolinga tozoyeba yango nde bongo, mpo baoyo nde baréponse oyo oloba oyo mpo moto abelaka akomaka lokuta. Wana ye eza makambo ya lokuta. Tolinga toyeba Bible. Bangi na bilanga esika moko na ngaingai lokola mokili maloni yango esika moko na pilipili, na tomate, na ngaingai. Yango wana naloni yango na bangi. Bo ndenge nini boloba bangi eza mabe? Eloko ngai nazozala besoin nde nakóma nde na place wana, bayebisa ngai ke bangi mabe na ye eza mpona boye, eza mpona boye, mpona boye. Mais ngai nde na comprendre ke bangi eza na mabe te. Oyo eza na mabe nde Yezu na bapasteur na pape na Rome. Mabe ya Yesu nini? Mabe ya Yesu, Yesu asali? Mais akoma mikanda oyo botangaka wana, ye akoma makambo na ye te. Ye alobi aye kotia kimia te na mokili. Mais bato baza ndenge nini? Baza na kimia te. Koko, donc yo osalelaka maloba ya Bible wana te, eh? Soki nasaleli maloba ya Bible, ekokomisa ngai place nini? Ekokomisa ngai kaka moyibi na lokuta, mpo Bible ezolandisaka moto moyibi na lokuta, pasteur moyibi, mondimi lokuta, pasteur ndumba, mondimi na ye kuna. Totalaka nde bazali. Est ce que nde tosala na de Congo awa eza ndenge nini? Makambo eleki na kitele lobilobi awa, oyo bakanga ba RDC, bazobeta bango, basoki problème nini, bakufeli nini?